Tout le monde, salut la famille, c'est moi Gilmas. Comme je vous ai toujours dit, beaucoup de demandes battues au Maroc, les gens de Tunisie, les gens d'Algérie, de Congo, Brazza, à passer par Angola, même les gens de la Chine, tout le monde basa ko benga, que nous, comment accéder à Mboka Oyo, ya Canada. Alors, chaque, ce n'est pas facile pour moi. Alors, je vous fais la vidéo ici. À partir d'aujourd'hui, vous verrez, vous aurez toujours des vidéos pour vous donner les idées de la vie d'ici au Canada, la façon de vivre, comment intégrer, comment immigrer. Je vais vous faire toutes les vidéos à partir d'aujourd'hui. C'est une chose promise et ça sera chose faite. Il y a ceux qui m'ont posé des questions concernant l'immigration. Ce que je n'ai pas compris, ce que je n'ai pas encore compris, Nabandekonabiso, les Congolais surtout, spécialement les Africains subsahariens, pourquoi vous ne lisez pas? Bon, Bandakotang, il faut lire. Bokotaka naba site internet, y a pays où vous avez besoin pour ça. Ça va vous aider, ça va vous donner des idées. Au lieu yakotuna chaque jour mituna, c'est mieux de vous informer directement dans les sites internet de soit ce que lieu qu'en États-Unis, au département ya immigration États-Unis, ya Canada pe okotika ka na site ya Canada, ya nini ya gouvernement Canada okoyoka ma okotanga makambo ngo nyoso. C'est tellement facile. Mikoloyo baza tozana makambo ebele pona koya pona kokota makambo eza ebele tokomi na ba emploi oki kosenga tra musala a partir ya libanda oluki kompanyo oyo koambosha yo eza na baletre balobaka baletre ouvert na letre fermé ba makambo wana nyonso eza na ba réseaux sociaux bato boza ebele oyo mutu na mutu aza na ba besoin oyo azana posa akoyoka ekomi pasi na banda koreponde mutu na mutu na selo ye alors na ye awa pona banda kosintetize pona banda kopesela bino sika makambo nyonso na ndenge esengeli. Je sais que na Congo na biso en tout cas ça fait mal kotala ndenge aujourd'hui na uti komona video eza na ba mama oyo baza kosukola na ba terrasse pena mutu aza kosukola po mai na robinet na régie des eaux mai ezalaka te. Ça m'a fait mal. Yango na ze koloba ba emission yanga na ngai ya liboso na ze koloba soki boza kaka ko se concentrer na ba zone ya confort na bino boko banda ko zwa toujours ba problème ya boy mboka na biso eza penza demoli eza alambo. Soki oza na posa ko immigrer atake congolais bande konanga soki boza na posa ko immigrer la place yo nga naza komona facile après kokota na ba site ya internet ya ba chaîne ya ba pays ebele mpona nga tellement que nafandi na Canada je pense que Canada ça a une facilité à gros na ba 90% facilité ya kokota na Canada po moto a s'intégrer po moto a immigrer eza na facilité eza très facile par rapport aux États-Unis par rapport à ba pays ya Europe ya Europe. Parce que na niveau na Canada na nous sommes dès que au côté au cause la assurer na ba soins médicaux par exemple na province c'est qu'on a vendu soins médicaux ça gratuit au kofuta kana yote soins médicaux eza ba assistance ya bana assistance ya ba soki oza ozo sala te ba kofuta pe yo ata oza ko sala te ba zo futa yo soki oza na bana pe bazana ba avantage na bango ba misala kotoyo donc soki tolobeli kote misala province sika naza na kati ya Colombie-Britannique c'est une province où il y a du travail. Ezala misala ya misala manufacturier ezali ba service nyonso ezo sala port oza na port ya munene eza ko alimenter Nord Amérique du Nord ezali awa toza na nini na bois système na forêt ezali. Donc pour mutu alobaki nazosala te eza ba oyo balingaka musala te eza ba oyo balingi na bango kofana na ndako
mais misala eza ebele. Soki moto azwi a décidé pe kozwa chance ya ko ya na Canada à cause azana 90% ya ko faire ba rêve na ye et ko ma réalité ya ko kokisa ba rêve na ye parce que ba soins médicaux ba misala ba ndaku makambo nyonso eza en tout cas na facilité. Soki na Congo zalaki na chance ozaki na rêve na zalaki ya kokufa koto yo vraiment je vous dis et je vous assure que chance za mingi o se retrouver, il y a beaucoup de chances que tu te retrouves. Alors bande ko nanga ya Tunisie bande ko nanga code ya 212 nazako yoka zoba ya baba message na bino na ko banda ko benga moko na moko kala mingi te top solola et puis na ko banda ko pesa bino ba directive kaka na ba video bino moko bo comprendre nga. Soki plus de 40 les autres baza 17 personnes baza ko benga pona ma même situation pona banda ko répondre moko na moko avec situation on azana na kati lelo et zo permettre te yango na lobaki na ndimi na tika nanu ba makambo ba musique oyo ba kolobela ba tebele na se focaliser nanu na makambo oyo soki ekosali sata mutu moko ça sera victoire pour nangai ozala na Afrique du Sud. Ndeko na nga ya Angola, ndeko na nga oza na Congo, so oza na galère. Soki oza na zone oyo eza ko pesa yo penda confort, mais oza ko vivre au sein ya pauvreté. Soki ozwi moyen pe idéologie ya koloba ozwi chance, ozwi risque ya ko immigrer na pays mususu. Meka nanu pays ya Canada. Chance za mingi o se retrouver par rapport à Bamboka États-Unis. Biso totambola ka tokumba ka awa ko ken États-Unis eza 45 minutes à partir de Sikanaza ko ken États-Unis na tina na nini na barrière na frontière eko eza tam 30 minutes. Ko kati sa po koma na ville kuna so na kuna ke Seattle sika bato biso ba lobaka na district ya Columbia district. Eko zwanga pena pona koma na Seattle ou bien Portland ba Oregon eza inner 30 ya kokumba inner 30 ozokumba pena vitesse ya gravité ozokumba normal okomi deja wana donc soki ozana posa ya ko immigrer ozana posa ya ko changer environnement ozana posa ya ko s'intégrer na ba province misusu na ba place misusu province oyo sika naza na Colombie Britannique eza ko province oyo ezana ba noir ebele te la seule province oyo ezana na moins de 1% ya population ba noir kaka na province toza moins de 1% soki 0.7% ya population na province mobimba ne ba noir donc soki oye awa okozala mie focaliser na makambo ya misala makambo ya ba bla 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 wana eska communauté zalaka et que ça la moi mobulu au ko se retrouver parce que ko se focaliser na musala au ko s'intégrer na bamboka anglais au eza gratuit soko za mupaya anglais za gratuit pe baza ko foute là na ba ticket ya okene na classe anglais za gratuit au ko s'intégrer tolo bada 6 mois au ko yeba déjà anglais pe au bana musala ata soki oyebi mu anglais te okobanga na yo kosala po koto baza na posa ya anglais makasi te soki balakisho kana mustapisala bwe oyebi ndenge ya kosala makambo okozwa na pe donc oko evoluer na yo mal direct na facilité. Alors ebande konanga pe oyebozana nini oyo ezamba misusu baza na mboko oyo ya bato mingi wana ya Sudan. Ba kongole misu baza na Suda, boza ko benga na zako yamba ba message na bino. Ba message na bino ezo koma. Pona ko banda makambo nyonso nanu, boko ta na ba site internet ya ba ambasade, ya ba peyi o boza na ngoposa, botanga nanu ba preliminaire. Na kati za ba faso ebele ya ko emigre, oko ki ko emigre atake businessman. Okoki ko immigrer atake kaka étudiant okiko senga na nini école a partir ya kuna oyo kotanga kutoyo makambo eza ebele okiko ya na yo pe neti réfugié okiko ya na yo pe obali pe mwasi ya kutoyo
a komiso pe koto eba makambo eza ebele eza nango pe ya contre loi te eza makambo eza na ekosala ngo penza na ndenge ya bien o matipe ya vio na yo na ndenge ya logique o kitipe koto bien o bani pe ko vivre eza eloko eza kosalema na ba communauté misusu tozomona ba maroke bazo ya ebele ba tunisien bangonde ozomona banaso bakutani na bino bozo solola ba sud africain sika ya mindele. Pourquoi biso ba sibsaharien biso ba noir ba congolais boya bo ba oyo baza koya baza ko bemisu baza ko na ba baza ko tikala na ba Quebec ba Montréal ba Toronto ezana ba oyo sika biso na province na biso toza muke moins de 7% nde ba noir wana eza jamaïcain eza nigérien eza ghanéen eza haïtien ezana biso noir américain pe ya awa biso nyo sende toza kosala moins de 1% ya population. Donc mboka koto nanu eza vide. C'est une grande terre inhabitée presque. Et botala nanu mboka mobima nete ya Canada eza soki 3e plus grand pays du monde. Mais eza na 50 millions d'habitants te. Moins de 50 millions. Soki 41 millions d'habitants. Yango wana na ye koyebisa bino deja ke atake mutu na bino. Boza la pre, boza la toujours à l'écoute. Yango naza kusenga na bino bo s'abonner massima parce que eza place oyo na kubanda kupesa la bino ba masolo ya kotoyo. Ba masolo ya koto bo kozwango ebele na kusala ngo libanda, mbula ebeta te na kusala ngo libanda na kusala ngo na kati, na kusala ngo na mutuka, na kusala ngo na ba centre d'achat, na kusala ngo place nyoso comme ça bo mona ka pe sika nini toza ko vivre. En tout cas, on est ensemble, c'est moi Gilmas. Et à la prochaine. Bye.